Bonsoir partout bozwami Cuisine ya Niki TV. Nafungoli ba camera na nga na pokwa na lelo. J'espère bozomona miniature wana. Boyebi bango très bien koleka nga. Omar Kabongo, Sila Bisalu, bango nde tozolobelela na pokwa na lelo. Omar alobi abomba, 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 okoka lisusu te, fo aloba. Omar alobi ajouaka très bien, j'espère boyebi. Ajouaka pe kaka pa Sila Bisalu te. Ajouaka pa ba mama ebele, pa ba papa ebele, ba frère ne na ba sœur ne, Omar ajouaka. Mais Omar abi a remarquer soki ajoue kaka na SB, bandeko na nga, ba appel oyo azwaka, ba message oyo azwaka, ba code oyo azwaka, nano amona yango na groupe mosusu te. Ayebaka te ba bakuka Bisila Bisalu bazalaka na secret nini. Ba bakuka Sila Bisalu ndenge bayambaka bango na ba accueil moko nao bamona yango te. Azomona ba bakuk baza kaka ndenge moko na Sila. Sikoyo ba bakuk yango eza moko te, ba bakuk baza ebele. Me ba appel oyo azwaka alobi te Sila Bisalu wumela, Sila Bisalu zalaka yo, parce que Sila Bisalu aa motema malamu. Bandeko na nga, omoni na ngambo ya bato ya théâtre ekoma mpo moninga abenga o na meme na role o joue apesa yo. Bandeko na ngai, ezalaka je te. Moto mosusu ayebi ke so napesi Omar makambo ekofongole te na étouffe ye. Mais Sila Bisalu aza motema malamu, mwana bato ya Nzambe. Sila Bisalu abi te Omar, nayebi ke yo opesaka makambo na SB, babakuku balinga ko osalaka mosala no kitoko, yango toujours nazalaka kaka na posa kobengisa yo. Bandeko na nga, Omar alobi te Sila Bisalu oza vraiment na ba ange, oza na bafani te, oza vraiment na ba ange ya solo. Obengaka bango na nkombo ya ba adorable, oza na raison, parce que nga Omar oyo nazomona naboma me nayebi te, fo naloba. Babakuku oye, babakuku oye, babakuku oye, même moral, même esprit. Partage, commente, mais kaka bongo. Biso babakuku tozala toujours liboso ndenge moko na mama na biso. Zuwa te, kanda te. Ere ozopesa ekepesamela o ere ozosolola ekepesamela. Bandeko na nga, vie eza kaka na mbongo te, vie eza na ba relation. Bandeko na nga, Omar abi ayokaka esengo soki ajoue na kati ya SB, asanta vraiment ndeti aza vraiment pa na ye. Bandeko na nga, alobi okokende ojoue na mpe pa mosusu, mais osentir kaka bongo. Mais soki azojoue kaka na SB, asantaka quelque chose. Bandeko na nga, Sila oza ya Nzambe na bolingo osalaka kobengisa bandeko na yo. Ah te, Sila, Nzambe apambolo babakuku mami. Siko bino mo boyoka, bomona, bokomante, boyeme, bopartage. Na okomemela bino voix Omari te, parce que bino mo boyebi mambo yango ndenge ekendaka. Awa natangi, nayoki, nayeli bino boyebaka ke nde bazotémoigne mpo na biso babakuku. Kozala na mama lokola Sila Bisalu, nayebisaka bino, eza ngolu. Eloko boza na ngai mosusu bino mo boyeba te, me bato misusu baotala bino, baomona bazala ata na mama lokola Sila Bisalu. Bokota, totya mopepe na ba film na biso, même ba film ya kala, totya mopepe, ba j'aime, ba commentaire, totika ba publicité eleka, esalaka mamisi bien. Bandeko na nga nalingaka moto alingaka Sila. Ere na oyoka boye, namemela bino na ntina, esalaka nga plaisir. Nga Cuisine ya Niki.